Nayebi te so na obanga mpe afinga nga toni bon kofinga mpe kangama nango te mais eza kaka ke nga nako répondre bato ya bongo te nako répondre bato ya bongo te mais nayebi biso vérité na mbula oyo nga nasali na le roi de la forêt je pense pas ke akozwa mbongo moko boye apesa moto moko boye qui que ce soit akefinga ye na tele bango nde basala mambo wana. Na 12 ans ovandi na Werrason, esi omoni Werrason azobimisa 100 dollars, 70 dollars kopesa motu paki ofingele motu na tele? En tout cas, je pense pas que le roi de la forêt ana ana posa apesa motu mbongo mpo afingele bato. Est ce que je pense pas que le roi de la forêt ana posa apesa motu mbongo et puis 70 dollars? Ken mpe nalobi yango, Werrason apesaka ye 70 dollars mpo abebisa carrière Héritier, afingaka Héritier. Ya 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 ya, moni neti nga na ndenge ya mabe te, les gens oyo bafingaka bato na tele, oyo batena bapropos moko boye ke neti nga boye nakozala na mpasi ya koloba ngo na tele. Je suis parent, mwana nga otala na tele Giovanni bien Bertiani, aomona papa ofinga moto wana aza boye, azofina voire même bapartie intime ya motu. Moi, je peux pas accepter ça. Il y a beaucoup de gens oyo baofingisa bamusicien. Lelo musicien koma un mosusu mpo ya na pala motu moko boye azo évite na ye mpo ayebike musicien aza moto ya busoba. Ozo comprendre? Mais faut bazala na cœur wana wana vie na biso, bazala respectueux mpo biso mpe to respecte bango, mpo so bango baomanke vie biso etwanda oboya bango, c'est pas bien, c'est pas bien. Nga sepelaka nango te, etyaka nga kanda fort. Après kolonga na Wenge Musica Maison Mère, okoki kosenga badroit d'auteur ya babiloko nobeta ndenge brigade azosala lelo, aosenga badroit d'auteur na ye, eza normal. Esalaka nde nini? Motu moko azalaka na kati ya Wenge Musica, ayaki koyemba epa le roi de la forêt. Après ntango alongwe le roi, alongwe Wenge Musica, akomi kocritiquer le roi de la forêt na baémission, koloba exemple lokola baya lobeso, exemple lokola babakisi ya mwana, koloba ke Wenge Musica ekufa, animation ezalaka te, ya lobebe kote Werrason afungola ngai baturaillement entre ye na Odile Manzaka. Donc babiloko mo elekaka bongo, osala yo nde nini? Omoni ke motu oyo so aza lelo eza Werrason, Werrason moto afaçonné, mais aleki mpe azwi courage sur la caméra, azoloba, azodénigre Werrason. Jebe, ntango balobaka yo na Papi Kakol se bondo ya masini yama, bozalaka na badoublure te, bolingaka badoublure te. Pourquoi bolingaka kotikela bajeune mpe bazoya te bazala badoublure na bino? Non, nga na doublure, je les ai eu autant de fois. Nga na minute oyo na na doublure. Mais baumelaka te, bamonaka kaka baza ya kofinana, botikaka espace mingi. Basango eyaka ke ozalaki kofaire partie na bato balingaki kokima na Londres na Babi Korino Makaba. C'est vrai? Est-il vrai? Tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. En tout cas, tombé du ciel eza eloko moko bato fo batala yango mingi. Eza émission oyo ezolobelela toujours babienfait, toujours baexploit ya Werrason, roi de la forêt. Alex Ntima, kobosana te, moro tezoya, moro tezoya. Il faut koexpliquer mokili eba ana to na kata state. Patience Kitete, le roi de la forêt. Donc voilà quoi. Ouais, Alex Ntima, en tout cas, bozelanga na boyokana, tokosola même pas, toyaka pour une heure du temps, 30 minutes. Nayebi ke makambo to bozala nango besoin na kosola na bino calmement, posé, donc eza nango problème te. Mais bozela moro te, ezobima mama na album wana kutu deux fois te. Bason wana na biango Wimba Mbran. Wimba Mbran. Wimba Mbran. Donc son wana kakola kobimisa ya deux fois te. Voilà, merci beaucoup. Ntima ayaki bongo na résidence. First class. Alex du ciel. Alex. balandi nyonso ya Tombé du Ciel TV. Merci beaucoup na baabonné na biso. Boza ebele partout dans le monde. Bozolanda Tombé du Ciel en ce net moment. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Merci pour na ba nombre ya baabonnement na bino ndenge ezobakisama. Toujours là, toujours là mka. Toujours kuta ba nombre ya baabonnement na bino ezobakisama. En tout cas, c'est un grand plaisir ya kozala liboso na bino en ce net moment. Baabonné à Tombé du Ciel TV. Merci beaucoup na Alex Ntima Koya Koya depuis les États-Unis, le coach. Nazala même avis na Peter Mbedi afungola plateau na ngai ya mokolo ya lelo. Naza bongo na GB Immeuble. Bomoi na bandako GB Immeuble vraiment azalaka trop trop te télé, mais lelo nazwi en pleine répétition, tokozala molai te mais tokosolola makambo eza essentiel. Un grand merci à mon sponsor depuis Bilbao, Dodo Maziza, motema ya maman Valentine Maziza, maman Valentine Maziza ya Pembe depuis Bilbao. Merci beaucoup na Sam Kunku le nécessaire, nzete ya malili, bato nyonso balingaka nga, en tout cas nalingi bino mingi. Tosolola na GB Immeuble. Bonjour GB. Ah, bonjour, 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 bonjour pe na ba internaute tout oyo baotala biso. Na pensé no na Naomi Kalonji, Naomi Bukasa de London, napesi ye mbote, Joël Kanda et puis Miki Boteka, sans oublier le roi de la forêt, ye moto alobaki oyo immeuble ya molai. Donc voilà quoi. Vraiment, immeuble ya molai, immeuble tokuti yo awa déjà na ba répétition, mais tozwi au moins quelques minutes. Combien d'années déjà na kati ya Wenge Musique à Maison Mère? Immeuble awumeli, hein? Ah ouais, ça fait déjà 12 ans. 12 ans, donc na mars, d'ailleurs fin février déjà, na okokisa 12 ans na kati orchestre. Donc tozwi mpe na temps na biso formation ya kotakoli ya deux fois te. Donc nde na boye sniper commando ya kosakana te, déjà blague te. Elo nini esali fidélité wana au sein ya Wenge Musique ya Maison Mère? Elo nini epesi yo makasi ozalaka toujours fidèle na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère? Bon, en fait, mutu na mokili, je m'excuse, faut ozala na ba objectif. Biso tozwi mwa chance, toleki na mwa banc ya l'école malgré bachik ndule, eyaki passion quoi. Alors nga, mpo na nga, fantasme na nga ezalaki na beta pembe na le roi de la forêt. Ti totanga bachik, tota déjà Maison Mère, le roi de la forêt. Alors ngai déjà Wenge, tant bazalaki ensemble, nazalaki fanatique à le roi de la forêt, po biso to na bavrai bana Wenge, bon chic bon genre, 4x4 tout terrain. Alors le roi de la forêt azalaki leader oyo so natali boye na bino, je dois être pembeni ya le roi de la forêt. Esali mpe ke bachik après bachik bachik, oui, nakota nango orchestre. Ka GB Immeuble nini oyo GB Immeuble azalaka so avandi, ah, 12 ans na ngai oyo eza ya ba gt 12 ans oyo na bénéficier makambo ebele. Na bénéficier vraiment mambo ebele. Tout d'abord nano visibilité. Eloko nano ezalaka très important nano na musique eza visibilité. Kozala pembeni na le roi de la forêt, j'ai beaucoup gagné. Nazwi formation, j'ai beaucoup appris. Donc nazwi baexpérience ebele sur tous les plans, spirituellement, financièrement, d'une manière sociale. Donc nazwi mpena baexpérience ebele ebele ebele. Yango esalaki nazala loyal. Pourquoi kaka faut na trahir? So oza loyal, oza fidèle, efutaka d'une manière ou d'une autre. Donc moto na moto aza na ndenge amonela makambo na ye. Donc ngai, boule na ngai ezalaka déjà ke naza pembe na le roi de la forêt. Lokwa nazwa opportunité wana, naosaisir yango à pas de tortue en avance, mais na gagné ebele ebele ebele. So na bina énuméré yango, eleka ebele. Je suis bien, je fais ma petite vie kitoko koleka bato ebele. Donc nga kutu, le roi de la forêt apekisanga nalobela mambo babien matériel, mpo ye mo otalaka ye multimillionnaire, mais alobela yango te. Donc azalaka na petit peuple, trop humble. Donc tolanda mpe ka exemple wana. Donc c'est ça. Donc naza wana, na gagné ebele ebele ebele, nakolobela te mpo mama osi ebanda kala. Nga azwaka nanga moto te, donc nakolobela yango te, ça me gêne quoi. Deux fois mikili nazonga, naza à l'aise donc. Bavoyage otikalaka, GB Immeuble, esalaka nde nini? Omona GB 12 ans, yo vraiment otikala mingimingi te, ata deux fois mikili yango, mais ya moko mpe ezalaka te. Te, nga mpena natikalaka te, natikalaka te, mpo j'ai fait un effort, nasala mosala na nga, nazalaka na kati ya Eloko esalaka nini ke otikalaka te? Eloko esalaka eya kolinga mosala, discipline na boulot, kozala assidu, komipesa na boulot, kose faire important ke oparticipe na likambo tu. Yango esalaka na e arriva mpe deux fois toyaka sika, tokutaka mpe bato. Oyo ezalaki esenga okuti bato, faut ozwa mpe temps na yo, ovandi mpe oluki place na yo. Natikala mpe na bavoyage, mais lokola nazalaka déjà na bit moko wana, nayebaka ete nga mpe na ndokende. Donc nazwa temps na nga lelo, en tout cas. Et puis makambo mosusu eleka, émission eza mokuse, tolobela yango. Ngai earriva nga jour mosusu na aéroport, passeport na ngai compliqué, mais le roi de la forêt s'investissa mpo nga na voyager. Je pense toando okende Guinée. Donc as'investissa na miloba: ah, qui suis-je pour le roi de la forêt alandela mpena makambo na nga la loupe boye? Parce que babiloko wana nde yango ebando ovandisa nga na orchestre. Donc façon considération le roi de la forêt ando opesa nga, evandisa nga na orchestre. Donc yango, ata mabe ata nini, nando otalaka bacoté positif. Donc voilà, lelo naza na jouir na nga. GB Immeuble, lelo soki omoni ah, Wenge Musique Maison Mère te, lelo lisusu yango te, na koévolue mpe nazalaka place moko to kokende koévolue na orchestre nini? Tomoni ba F Victime ezali, ba Jet Set ezali, baorchestre eza ebele à part Maison Mère. Soki obi olongwa lelo, elo mo esalami, esepelisi yo te, énerve yo tellement makasi, obi te nakende orchestre mosusu, okende orchestre nini? Bon, nga mpena na ndenge afo te, nakalkulaka orchestre moko te na Congo, na ndenge mabe te. Calcula orchestre moko te? Je te jure. Donc à part le roi de la forêt, Maison Mère, namona orchestre nakobeta te, na ndenge mabe te. Basala mosala na bango bien, bato bayokaka bango, mais nga mpena nakalkulaka bango te. Pourquoi, GB? Bon, eza kaka ke na moto azalaka na boule na ye, azala na objectif na ye. Ngai soki nalongwe Maison Mère, je préfère, s'il faut nabeta na orchestre Congo, je préfère nabeta pa papa Patrice Ngoi Musoko. Oh. Mais je te jure, nakumisa na nga Nzambe elongo na papa Patrice, yango wana. Pourquoi pas ba F Victime ya baFally Ipupa? Bon, eza baorchestre, bato baza na bape, bato bamusicien mpe ebele baza na bakokende na bango wana, mais pas moi, je vous jure, pas moi. Nalingaka koprédire avenir te, mais eyelanga, etraverse nga na te na esprit ke na longwe Maison Mère, na ke orchestre moko na Kine, parce que je trouve que dans Maison Mère, Maison Mère plutôt, naza mieux. Nde Naomi Bukasa de London alobaka: zwa temps na yo, sois patient, so oza loyal, efuta yo, patience efutaka. Naomi Bukasa, je salue de London. Joel Kanda, nabosani mpe te. Dodi Boteka ya batieli nga babanderole Kine mobimba. En tout cas, bana Kauka, Prince Amouri, Blaise Gole, tosimba na makasi. Donc c'est un peu ça, nabulaka nanga orchestre mosusu te, na ndenge mabe te. GB, ntango balobaka yo na Papi Kakol se bondo ya masini yama, bolingaka na badoublure te, bolingaka badoublure te. Pourquoi bolingaka kotikela bajeune mpe bazoya te bazala badoublure na bino? Non, nga na doublure, je les ai eu autant de fois. Nga na miniti oyo na doublure. Mais baumelaka te, bamonaka kaka baza ya kofinana, botikaka espace mingi te. Te, oza na répétition, so okoti wana, omona petit nanga mo aza na azobeta. Nga nazala na bango d'ailleurs 5. Bon, omoni orchestre esengaka faut ozala patient. Quand tu veux une rose, faut supporter les épines, ouais. Donc, Thomas Mbuya ayebi Junior Kabengele na kati ya Londres. Donc soki olingi eloko moko boye, faut supporter, surtout nzela bien ezalaka na mikakatano ebele. Donc faut ozala préparé mpo na yango, faut supporter yango. Donc soki oye okanisaki un mosusu oya mbala moko komoke poto, mpo bato mosusu mpe bayaka orchestre pake poto mpo bamone na quartier, mpo alingaka bachéri, mpo alata bilamba, mpo c'est ça. Moto mosusu mpe na but na ye te. Nga na artiste, faut nasala carrière, je suis parent, faut na s'occuper na famille na nga, eza gagne pain na nga. Faut ozala na conscience. Bon, soki oye mpo s'intégrer, ezalaka mpasi. Ya okuti bato neti babiso na bajino basi boye, tovandi na bango pendant plus de 10 ans, bachef d'état major, bamaster tout, bahugo sente, banini, tosali plus de 10 ans ensemble. Parce que mpo oya, mpo kota wana, il faut zwa temps na yo s'intégrer, oyebaka jino alingaka boye te, jeba alingaka boye te, chef na biso d'état major alingaka boye te. Mpo s'intégrer ezwa yo temps, parce que temps wana faut accepter yango. Parce que so oyo oyeka mbala moko, mpo muna moto azalaka na chance na ye, eza moto mosusu aye mpe kaka lelo, le roi de la forêt atali abi te, tofula pecho yo mpo oye osali 10 ans. Tobotama jour moko te. Moto mosusu abotama le 8 septembre, mosusu abotama le 31 août. Nde tokufaka mpe, motu nyonso akufaka na jour na ye. Donc soki eza jour ya moninga, Pesa ye chance mpo ya yo mpe ntango oya bafungolelo motema. Bapeti wana nde bakokaka kopatiente te. Yango wana omonaka bakimaka bake, me ngai na badoublure. Nandimi mpe te ke chef d'état major aboya doublure. Ya nde boulot mpo oya mpena ozala neti doublure ya immeuble. Natikela bango mpe espace. Natikela bango espace, mais faut ozala capable ya reproduire oyo ngai na osala ou bien ya reproduire plus ke nga. Donc na musique batrichaka te. Ntango oyebi, oyebi. So oyebi te, oyebi te. Donc c'est un peu ça. Totikela bango espace. Oh, tout à l'heure omona badoublure baali baobeta na bango, bazwaka espace na bango, mais faut proposer mieux. Donc eza concurrence loyale. Concurrence loyale. GB Immeuble, basango eyaka que ozalaki kofaire partie na bato balingaki kokima na Londres na Babi Corinho Makaba. C'est vrai? Est-il vrai? Ah, te, je pense pas. Makambo kuta okima wana na nalingaka kolobela yango te, parce que nga na Londres tokenda liboso, tozalaka nga na catholique, totikalaka torataka vol. Kimi eloba bato baloba bakimi bakimi, me bacomprena te ke nga na catholique tomata na avion biso de tozwa babillet express ya le roi de la forêt. Mbala moko tokita Kin, mokili ekamwa. Ah, bato bakima yango na biso munda, moto azala na bule na ye, moto mosusu ayaki mpo akima na ye na poto. Mama yanga nini na kati? Ezali nango likambo okima te nde bato balobaka. Te, neti nga naki traverse nga nano te ke nakima. Pour preuve, tant tokendaka poto, tozalaka libre. Biso bakangaka biso te lokwa baprisonnier, okobima te o bamaître mo baolanda te. Biso bamaître bazala wana mpo baoriente biso. GB o Temple Clan, o underground, o Wood Green, ozo comprendre? Ah, o Castel Nandos, Elephant Castel, bazo expliquer biso poto, baencadraka biso, basécurisaka biso. Biso ba, donc nayebi te so olingi okima seke eza nango boule na yo, okimi mpo bakangaka motu te. Donc chacun sait ce qu'il fait. Donc nga kutu nayebi te quoi. Jobe kotala owumeli na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Tomonaki babobi Ronaldino bazalaka mpe awa na kati ya Wenge Musica. JB azalaki, amonaki bango na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Du coup balongwe, vague na bango elongwe, toyoka bango basali orchestre na bango Galile Mopepe ya sika na bajeni Atula. Après mpe baye kokabwana déjà, koyoka baningo bozalaki na bango bacréer lomo boye oyo ezalaka bagenre ya balemarki, esalaki yo nde nini? Bon, nga amona na nga ya sika te. Mama, omoni nga nde na boye navanda na bamusicien to wana oyo ya Wenge Maison Mère. Navanda na ba Pavarotti, Boalotin, navanda na ba Miel de Son, navanda na Héritier Watanabe, ba, donc navanda na baPolystar coréen, navanda na bamai ndombe. Donc j'ai 12 ans. Donc makambo wana ya badépart oyo bakesa eloko moko, j'ai vécu ça, j'ai vécu ça plutôt pendant temps na nga nyonso na Wenge. Donc Wenge ya sika eza te neti bango. Bon, nayebi te, naomona uti na olobela bango te. Nga na mbiaka na orchestre, nga na kofanda te nalobelaka neti bato oyo olobi wana. Donc namona ebele pendant 12 ans, bilongo ebele basala orchestre bakenda. Donc je trouve ça un peu compliqué nga navanda natanga nkombo ya bamusicien wana oyo bakenda déjà. Et puis nayebi te, basali déjà album esali succès to Babeta nanu banzembo ya le roi de la forêt, mais baza na kati ya bastudio. Mais ce que baobeta yango mpo ani? Parce que bango ntango balongwaki, je pense que bamonaki bazala mieux place bazali. Babeta banzembo na bango, babeta banzembo ya le roi de la forêt mpo ani? Yango nayebi soki ngai nakokipe makambo na bango te. Mpo batala bango, il faut bayemba "Limbisanga ma Chantel, limbisanga Switzerland". Mpo bato batala bango, il faut bayoka baloka ndolololelele Kofi aina moba nelie bango. Mpo bayoka bango, faut bayemba biloko wana. Mais biso sikoyo toyemba biloko ya biso moko, parce que naolanda makambo na bango mpona nini? Ole na calcule mpena nde tobeta batous epai isi bakonono ezobima batingini tingini. Ngai nake calcule neti banani bamusicien wana olobi wana qui sont, nayebi te so baa baprofessionnel. Bon, neti nga naa na problème na bango te. Bango bakipaka nga te, nga mpe nakipaka bango te, mpo nga azalaka pembeni ya le roi de la forêt. Donc mokonzi, oui, wana mpena celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Bango déjà kutu ils étaient pas déjà avec nous. Donc ils étaient peut-être en chair, mais en os et en esprit, ils n'étaient pas avec nous. Po Wenge tozalaka na état d'esprit moko boye, quel que soit les problèmes. Nga nakokipe na nga makambo na bango te. Baexcuse nga, baa bafrère, naboyi nanga mpo kotanga nkombo ya moto awa, mpo moto aza lokwa le roi de la forêt kuna aza te, moto aza lokwa Héritier Watanabe kuna aza te. Oh. Mais je te jure, mpo bato basalama na Wenge, donc oyo baza na ampleur bango wana, bato lokwa ba Boss Life, Héritier Watanabe, napesi ye mbote place azali, président Wata. Nabosani su te, nakotanga baFabregas, bana le roi de la forêt wana barespecta vie basala. Bajeni Atula baza bana na ye te? Ah, nayebi genèse na ye te, ah. Nayebi genèse na ye te. Yo oza journaliste, bosala bainvestigation, yo nde oza mieux placé oyeba awutaki wapi ti akóma na Maison Mère, ti aévolue na carrière, asa carrière solo. Je pense yo nde moto oyeba. Neti nga na oyeba, tokutana kaka na rep, tokutana kaka na Wenge, on se côtoie pas, tokutana na place moko te. Baplace bango bakendaka, ye mosu nga akendaka te. Donc c'est difficile vraiment ke nayeba makambo na bango, mpo nga natalaka nde makambo ya le roi de la forêt na makambo oyo ya bato baza likolo, mpo nga mpe nakóma koleka bango. Jebe, esalaka nde nini moto moko azalaka na kati ya Wenge Musica, ayaki koyemba epa le roi de la forêt, après ntango alongwe le roi, alongwe Wenge Musica, akomi kocritiquer le roi de la forêt na baémission, koloba exemple lokola baya lobeso, exemple lokola babexi ya mwana, koloba ke Wenge Musica ekufa, animation ezalaka te, ya lobebe kote Werrason afungola ngai batiraillement entre ye na Odile Manzaka? Donc babilo mo elekaka bongo, osala yo nde nini? Omoni ke moto oyo so aza lelo eza Werrason, Werrason moto afaçonné, mais aleki mpe azwi courage sur la caméra, azoloba, azodénigre Werrason. Bon, moi je pense que baexcuse nga, kofinga ezalaka problème tout d'abord ya éducation, éducation de base. Neti nga mpena na ndenge ya mabe te na, et deux fois mpena toza na résidence chez le big boss, le roi de la forêt, Damas ebimi, on mange, on boit, on parle, tosolola. Ana mokolo na biso, aleki biso na mambo ebele, mais azwaka temps, avandi neti na nga GB immeuble boye, tosolola mpe. Le roi de la forêt asekisi nga mpe, alobi na nga boye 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 boye. Parce que ata par reconnaissance, moto azwi akotisi yo na ndako na ye, mpo bato te oloba wana badamage eprise misu balala wana misusu, ata par reconnaissance bakozala na respect wana te. Je préfère peut-être baloba ngo misu place bazalaka, mais à la télé, le roi de la forêt, c'est un parent exemplaire oyo atangisi bana mikolo. Donc tu auras le courage de passer à la télé au bando finga ye? Fungola ngai, neti ya lobeso azoba Werrason afungola ye, afungola ye par rapport à nini? Bino moto bozalaka na le roi de la forêt. Yango nayebi soki ke muna moto azala na objectif na ye, mais moi je pense que moto tout abeta na Maison Mère asaccrochaka na komba le roi de la forêt, mpo ye nde apesaka makambo. Tala bavi babetaka so batangi kombo ya le roi de la forêt, batanga bakombo par exemple ya bave na biso, baGrand Kallé te, po ani bapapa ya biso, baGrand Kallé, bapapa baza ebele, Oyo bazali basala mpe makambo ya danger. Pourquoi foka bas'accroche na kombo ya le roi de la forêt? Est ce que so ofingi motu te, ozala musicien te? Baa bandeko na nga, je sais pas, misu peut-être baa mikolo na nga, misu peut-être baa bapeti na nga, mais n'est-ce pas vrai, il faut batalaka trop bolamu. Omoni, so oza na motu, so olingo évoluer na vie, faut regarder le côté positif. Négatif ou négligent, parce que motu aza parfait na mokili aza te. Biso tu toana bamabe, toana baimperfection, mpo toa bahumain. Mais deux fois il faut zonga na nsima, otali mpena ke le roi de la forêt oyo asali na vie na yo, bayebi yo lelo mpo na le roi de la forêt. Akoka okanga ne mpe yo asali motu mosusu, mais sikoyo na reconnaissance mpena okovanda te, olobi ke non, oyo aza vieux, aza mokolo, c'est un responsable, ozo insulter gratuitement comme ça la télé. Moi je pense que nga na neti nga énerva nga fort, énerva nga, namonaka santa ingratitude. Yango mona biso bamusicien batiaka biso dans le même sac, baingrat, baimpoli, bato moko sans manière. Il y a beaucoup de gens oyo baofingisa bamusicien. Lelo musicien koma un mosusu mpo ya na pala motu moko boye, azo évite na ye mpo ayebike musicien aza moto ya busoba. Ozo comprendre? Mais faut bazala na cœur wana, wana vie na biso, bazala respectueux po biso pe to respecter bango. Po so bango ba manquer vie biso to ando boya bango. C'est pas bien, c'est pas bien nga sepela na ngo te, etya nga kanda fort. Après kolonga na Wenge Musica Maison Mère, okoki kosenga ba droit d'auteur ya babilo ono beta ndenge brigade azosala lelo, aosenga ba droit d'auteur na ye, eza normal. Bon, tout d'abord, hein, avant de déclarer logo, il faut déclarer non ba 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 ba, ba société ya, ya ba droit d'auteur. Faut faire ça en aval, pas en amont. Nga na na eloko na nga moko boye nasali na déclarant ngo te, eloko te na ye nango. Le roi de la forêt azwi abongisi yango, apesi yango forme, apesi yango sens. Après oyo déclarer droit. Eza en sens te mama. So osala biloko na oke, ah tozalaka na nini? Na Sokoda. Toi na Sokoda, o déclarer biloko na yo, basala yango mpona sécuriser biloko ya bato. Na ba mikili to na ba Fnac, ba nini, ba, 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 ba nini ya, ya, ya ba droit, ba société de droit d'auteur eza ebele. Déclarer plan non, comme ça tant ba bois kango, oui, en bonne et due forme, eza procédure judiciaire. Faut être sûr ya réclamer eloko oyo eza droit na yo. Ozo comprendre? Pourtant toyaka na biloko, toyaka na biloko brut. Nga na ye na tingini tingini. Le roi de la forêt habite ça boye te. Faut beta ngo boye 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 boye. A des fois kuta bakiseli nga na oyo ya ye. Parce que pourquoi na okende na loba droit d'auteur to nini oyo to nini? Non bien, il faut yeba eza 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 domaine moko eza trop complexe. Mambo wana yango na olinga na kota na profondeur te. Makambo ya ba droit, ba droit d'accompagnement ezalaka, ba droit d'auteur ezali, ba droit voisin ezali. Mais tout ça, il faut des experts ba ko expliquer effectivement si oza na raison ou pas. Sinon te ba kanga yo. Déjà le roi justice te. Mais est-ce que ba na ba capacité wana? Ba na ba avocat, ba na bateau ba démontrer ba que réellement na na raison, faut na déclarer droit na nga. C'est ça le problème. Oui, oui, c'est ça le problème. GB immeuble à Oumeli na Wenge, musique à maison mère, GB immeuble à Sali Penza moi mikolo belé na le roi de la forêt, de la forêt pardon, bané belé. Mais GB na 12 ans vandi na Werrason et si omoni Werrason azo bimisa 100 $, 70 $ kopesa mutu pa ki ofingele mutu na télé. En tout cas, je pense pas que le roi de la forêt a na ana posa pesa mutu mbongo pa fingele batu. Est-ce que on s'est rappelé na époque où Wenge dislocation salamaki? Papa chéri vient na biso ake Mupanzo, le roi de la forêt, leader des leaders ake Mupanzo. Est-ce que bato bando bunda pour na polémique wana? Le roi de la forêt ndo futa bambo. N'oublions pas l'histoire. Yaya Wenge kabola batu ba famille. Na, je pense pas que le roi de la forêt na posa pesa mutu mbongo et puis 70 $. Ken pe na lobi yango Werrason na pesa ka 70 $ pour abebisa carrière héritier afinga ka héritier. Ya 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 moni net nga na nenga mabete. Les gens oyo ba finga bat na télé. Ba oyo ba tena ba propos mo boyeke net nga bo na rosa na passe ya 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 koloba on na télé, je suis parent. Moi na nga tala na télé Giovanni vient Bertiani. Amona papa finga mutu ana za boye azo fina voir même ba partie intime ya mutu. Moi je peux pas accepter ça. Parce que mutu abongo so tuni nga question na na habité so na obanga pe ka finga nga Tony bon ko finga pe kanga ma na ngoti. Mais ezaka que nga na ko répondre bato abongo te. Na ko répondre bato abongo te mais na yebiso vérité na mbula o nga sala le roi de la forêt. Je pense pas que arose wa mbongo mo boye apesa mutu mo bo qui que ce soit ake finga na télé. Ba on ba sala mambo wana. Ba pesa ba ba mbongo po ba finga bato. Et puis mutu ba finga ba tala ka mutu mo bo o aza aza grand a mukolo na yo e mususu yo nde kutu mutu lia mbongo na ye e mususu oyaka obondela interview accordant interview lelo po zwi notoriété bato bomotala yo oloba le roi de la forêt apesa mutu mbongo po afinga bato. Le roi de la forêt mwa ndambo ata navandi na ye namona ye en tout cas na makambo wana te. Non nayoka te avandi oyo ndeni ke finga mutu boke efunga po la plupart ya bato yango bafinga omona le roi de la forêt aleki ye. Ana, ana posa ofinga ete. Est-ce que le roi de la forêt a posa penake non afinga mutu pour échanger nini? Mpo ye osala musique na ye, abinisaka bato ti lelo, aza le roi de la forêt. Détruire kaka carrière Héritier. Te, omoni, le boss life nde aza wana. Héritier Watanabe aza taka Wenge Ensemble, babenga ye dernier fils. C'est un exemple mpo na bamusicien ebele. Je pense pas que omoni le roi de la forêt na Héritier Watanabe, boss life, nga kuna kokota makambo wana te. Eza na niveau na nga te, po boss life avanda pas prise comme son fils, avanda na bana. Le roi de la forêt avanda na palais ya prise, ayebi chambre wera, ayebi boye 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 boye. Est ce que makambo wana na niveau wana na nga na okota yango? Bana bafinité, bayebani bamakambo oyo na batemps oyo bavivre oyo ngai kutu ya mosusu nazalaka te. Mais est ce que tu penses que, est ce que le roi de la forêt akopesa motu mbongo mpo adétruire ou bien à détruire via ya boss live, l'héritier, Héritier Watanabe? Azwaki diplôme, ayaki wapi? Abimisaki album, ayaki wapi? Quelquefois bato batiaka bapolémique. Il y a des trucs qui sont sacrés. Nga likambo ya Héritier Watanabe na le roi de la forêt, na okota ngo te. Moins encore ya Sebondo, chef d'état major Papi Kakol, baya likambo na wana. Le roi de la forêt, ngai GB Immeuble, ata babengi ngai Immeuble konono, mais nakota makambo ya bongo te. Par respect, par estime, par considération, nako intervenir na qui suis-je mpona aloba makambo wana? Mais je pense pas que ata nde eza wana, président Héritier nde aza wana, je pense pas ke ako raisonner ke Wera kotinda motu bobo, mpo bango mibale secret na bango eza ya bango, eza yanga te. Nga nakokota wana te. Ozo comprendre? Mère que je salue, maman pasteur Mampata, maman Sylvie, tomona ngo na télé, ayambi Héritier lokola mwana na ye. Donc s'ils ont un problème, msu peut-être mère moto akoboma moto wana, nga te, naza na niveau wana kutu te. Mais je pense pas que le roi de la forêt osala, ata ye moko président Héritier ayebi yango. Vraiment, merci beaucoup GB Immeuble. Comme pratiquement à la fin, GB Immeuble, moi on a besoin surtout bozela bino, surtout balingi bo proposer makambo ya sika, bobeta ndenge mosusu, bobeta pe kilelo na ndenge ya morote, et puis na ba dédicace na yo na bato balingaka yo po to citer. Bon, zana longola no chapeau po bamona la face cachée de l'Éternel. Oza longi mpena po bazo comprendre bien te. En tout cas, napesi mbote na le roi de la forêt mpona clôturer. No tolobeli moro te te. Yango nalobi. Donc suka po tokosisa na moro te, ezoya na mopepe moko. Je vous dis, boyoka, tous ces pays bas, tous ces pays ici bas. Donc degré nga na beti, ah ya epesanga somo. Omoni kisika wana oluka wana, ah, kisika na oluka wana, kilelo wana, s'il vous plaît, kilelo wana booluka wana, sika wana booluka wana, bomona yango. Potaka 12 ans de formation, oyebi combien na masse, combien de mélodie nasala? 161 mélodie, nabeti ka 4. Yango wana ekei, boyoka wana, tout se paye ici bas. Moro te, eza na mosaïque de chansons, kilelo na kilobi, mpo bino bokangami kaka na kilelo, mais futur eya te, po le roi de la forêt da prépara le passé kikala, aye na temps présent. Kilelo bango baoloba ya temps présent, le roi de la forêt saleka yango temps présent. Kilelo, biso toza na makambo ya kilelo na kilobi, donc toza deya na avance. Po ntango le roi de la forêt ba bloque cadenas, bango bakende so na fermé, bloqué. Ah. Yo moni kaka le roi de la forêt azali da na avance, bloque cadenas, bino una bloqué. Sikoyo kilobi ezoya, tout se paye ici bas. Nyonso tosalaka, ata lobi efutama na se. Donc eza déjà futur, toza envisager futur, parce que le roi de la forêt, c'est un futuriste. Le raisonner 40 ans après, un siècle après, eloko nini ekeya. Donc biso toza na mambaki lelo te, toza na mambaki lobi, tota oyo ekoya, makambo ekoya. Moro te, ezoya, ezoya na vague ya kosakana te. Mpo naloba trop te, napesi mbote na Naomi Bukasa de London. Ye vraiment nayebi te oyo nakoloba mpo na ye. Nabosani te Dodi Boteka, ye asaleli nga babanderole, bakaliko Kinshasa mobimba. Bomona GB immeuble, Dodi Boteka soutien GB immeuble. Et puis bana kauka batika yanga te, ba GB to cha poids, yoza mwana mabele, owanga na mabele te. Et puis na bosani te bana ista ba soutenant nga trop parce que nga na ingénieur à ista. Komona boye te immeuble keba connaissance à Diode et Ali, Diode Zener. Est-ce que oyebi yango? Otanga cerveau mécanique. Mais tosala ndule tokolobela yango te. Donc euh, nasilisi nabosani soirée moko eza na Londres le 17 février. Berly Djogo, soirée la rose, bana Londres tout. Ta, euh, Thomas Mbuya, Junior Kabengele, Joël Kanda, euh, Tiana, nabosani te Junior Bush, boza ebele boya na staff wana Aimé Esalo, Bubul Lobota mpona sukisa. En tout cas, Naomi Boukassa, nabosani yo te, Eric Ngabala na Kin, JC Konga mon ami, prompt rétablissement. Merci beaucoup. Merci beaucoup GB Immeuble, merci na bato balandi biso du début jusqu'à la fin. Bo tenir biso regard te pour moi makelele boyoki, toza en pleine répétition. Tokutana na ba émission ya sika. Bye bye. Alexa Timo, Tima Alexa Tima, nzambe kutu moto asala motema akoma ne kokamwanga ndenge nakomi so yanga cercueil ofandaka yo moko naka zeya werasono zara eya werasono zara totombolaka bango merci totombolaka loboko tombolaka liboko tombolaka loboko tombola loboko oyo namoni bino toyemba sikoyo Bonjour, nous sommes la team Lily Decoration. Notre staff est basé aux États-Unis d'Amérique. Nous sommes là pour vous offrir nos meilleurs de nos services pour vos événements mémorables et inoubliables. Faites-nous confiance, nous sommes disponibles 7 jours sur 7. Merci.